Tonton, kombo na yo nani? Kombo na nga Jérémie. Jérémie ya classe nani? Lumbombo ma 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 makuku Jérémie. Owuti wapi? Kikwiti. Okomi na Kisasa ndenge nini? Balevaki biso epa ya bapapa moko boye na mondele moko na kati. Awa biso tobimi akwa toya na nzela tomoni 4 jeune garçon na kati ya motuka na mondele moko ya libumu monene. Ya babengi biso babi bana boyebi banzela bavena koto biso tondimi. Bamoko bayesi biso Bokokota te bokelakisa biso ba avenue ya koto oyo bango mposa kaka toyeba. Awa biso mama moko tokoti tobandi oya na biso tobandi oya nzela mabele bakoma mema biso sikoyo kota pointe ti babimisi biso na pointe tokomi sikoyo na katikati ya nzela mama moko bakoma obeta biso babandi obeta bakamara na ngai nanga atali boye na nsima mondele wana moko wana oyo libumu nene wana andi obalusa nga loboko ya obalusi nga loboko na gangi mbala moko ya na mobali yana bandi obeta nga makofi ya abeti nga de makofi wa mosusu yana akotisi nga va manzaka yaka akotisi nga manzaka aya abandi oganga balati biso sikoyo balati biso sikoyo banini oyo babilamba nini baya na biso kaka bongo toyolela na kati ya motuka ti tokomi na mboka moko boye ya na moko motu na bango wana moko ya bakuluna wana abi te bozela ngai nake esuba e bango nde bakiti ake soulage ba moko ngai yango wana na ata batiki mpo ati koelele yango wana ngai azwaki mwa nzela nabimi na ndenge ase na bandi onguluma lokwa moyibi ti nabimi nakimi nakoti zamba ti nakenda komona na kwado mo boye kolala na lali wana eh. Na batongo nango sikoyo namoni transport eya boye ngai nakasa lokwa nzela kozonga ekuti yango wana yango nde nakota transport wana ti nakenda komona na ngai awa na bandi oya ntina tokutana na na paa misho aya kutana na paa misho yango azwaki nga amemanga na la polisi bayesa biso tozonga lelo na transport okotaki ofele ou bien ofutaki mbongo ofele oyebisaki bango eloko ekomelaki yo mpo bamema na transport ofele na transport ofele nayebisaka kombo ya papa na bino nani edouard edouard nani loba kombo mobimba papa nani edouard lumbombo masaka bongo kombo ya mama na bino nani kombo ya mama na biso françoise françoise nani françoise ma, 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 masaka françoise ma masaka bango nyonso bavandi wapi na kikwiti kikwiti explike nanu kote na bino eza kote nini eza na kazamba kikwiti na kazamba yo oza na classe nini cinquième obimaki na classe ezalaki na ekole nini natanga na kabwa na na kabwa na kikwiti na kikwiti de na kikwiti de oza na classe nini naza na cinquième kombo maître na bino nani molakisi na bino kombo na ye nani kombo na jérémie kombo molakisi na bino mpe jérémie Kombo ya directeur na bino? Kombo ya directeur na biso Gloire. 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 Aza mon père. Eh. Ya catholique. Na paroisse nini? Na paroisse. Paroisse? Paroisse Saint-Pierre. Saint-Pierre ya Kikwit. Curé wana nde moto aza directeur na bino ya école. Eh. Ezalaki depuis jour nini? Vendredi. Vendredi la semaine passée, oui, lelo toza le le lelo le 8. Donc lelo le 7. Vendredi ezalaki le 3. Hein, le 2. Vendredi ezalaki le 2, ezalaki ba heure nini? Ezalaki ba ba 16 heures. Ba 16 heures. Yo otangaka na ntongo to na après midi? Natanga na après midi. Oza na baleki no mpe na ekolo wana otangaka? Baleki na nga mpe bazali. Batangaka mpe na ekolo wana? Donc bango bazongaki ndako? Bango bazala tour ya ntongo. Nga sikoyo nde na tour ya midi. Papa bino asalaka nini? Asalaka na parti politique. Na parti politique? Parti komona yango nini? Kombo na yango EPSP. EPSP. Parti politique kombo na yango EPSP na Kikwit. Azalaka nani kuna? Aza na fonction nini na parti politique? Oyebi? Oyebi te. Donc lelo déjà toza le 7 euh, juin pratiquement ça fait combien de jours oyo oza libanda 5 jours déjà osali na balabala est ce que oliaka Kolia na nga kaka naliaki kaka lobi. Banda ba enlevaki yo oyaki oliaki kaka lobi. Siko papa Michou amonaki yo na balabala, obandaki kolela ou bien ezalaki ndenge nini? Te nazalaki nde mawa mawa, awa nde naalela. Mama moko yaya na mokusa azwi nga ti akemema ngai epa pa Micho. Pa Micho ayebisi ngai ozela nga awa nakei na ndako nazoya. Yango wana bakende atika na suseti, suseti babi te bali bakende commune. Mama pa Micho akende ati commune kuna te babi bakende nga parquet. Parquet yango wana ezali bakendaki kuna. Ntango toke kuna bayebisi biso baye tozonga lelo. Ok, ça va. Tozotya video oyo na réseaux sociaux. Bandeko baza na Kikwit oyo bakoyeba koidentifie papa na bino, bayeba koza na bomoi. Kasi baninga na yo oyebi bakombo na bango? Nani na nani na nani? Gloire, Elonga, Obed, Jacques. Bango nyonso nde bakei. Yo nde okoki yo nde okimaki na yo. Merci hein. Courage oza mwana mobali hein. Nzambe ayebi ndenge akopinir bango. Olandi?